que non, la parole est s'accomplit. Abaki bana bakotembe de la note ya ngeze sana. Alobaki ke bitumba kokope na mokili. Alobaki ke bato bakose trahir. Abaki bato bakabandonner ya ça. Lelo basale bele bakoti na occultisme. Troisième temple les autres de Israël. Koloya sozoya. Koloya sozoya. Maladie ya corona. Il faut pas s'habiller par les gens. Batiki bakoti na banque. Batiki basi na mibali. Mais biso bandeko, il faut que vous me que bato nyonso toyi na mokili ekotikala ekoleka. Mais to penser na nsima ya liwa na biso. Lelo soki nzambe azwi na buto lelo frère, okosika wapi? Soki nzambe azwi lobi ndeko na nga, okokende wapi? Kende na hôpital, omona ndenge bato bazokufa. Soki azwi yo lelo, toyamba Jésus le grand Seigneur personnel, botama zola, biso botama tolongo. Kola pamba bino na kombo na Yesu. Luka église ya mitema eno église au pasteur alangelaka ndende koleka sali ya bato tozala besoin basali na nzambe bateya biso tobanga nzambe tozala besoin basali na nzambe bakoyebisa biso la crainte du Seigneur totambola na justice eno basali na nzambe bakoyebisa biso impudicité oyo bakoyebisa biso lokuta oyo bakoyebisa biso escroquerie oza si en église moza ndimba na balabala non tobanga nzambe Jésus revient. Kende na YouTube, au subscribe sikoyo et puis partagez. Ba on nyonso ba s'abonaki na chaîne ya Drink the Water of Life, bo s'abonner lisusu na chaîne oyo Mela Mai Yabomoyi. Eza toujours chaîne nangai et kozala lisusu Drink the Water of Life TVT. Et comme Mela Mai Yabomoyi TV. Ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14 selon recommandation oyonkolo apesi ngai. Amen. Voilà, chers amis internautes, vous êtes le bienvenu dans votre émission Shop News avec Équipe Bimba, votre humble serviteur toujours dans notre site ESP Media. Shalom, shalom, peuple dédié partout aux amis. Bino ba ebolanda biso na ba programme na biso lelo toye kokutana na moko ya basali Nzambe pasteur Israël oyo tokosola na ye to mikolo eleki tomoni papa aza lisusu bon lokola pe nano badeconfine mpe na baeglise te me tomoni papa des fois ozoleka na banzela omeka kopesa sango malamu objectif eza nini tokoluka tosolola yango nyonso à travers cette émission. Toza déjà kointroduire invité na biso du jour. Bonjour pasteur Israël. Bonjour papa équipe. Bonisa pe boni mosala nzambe. Nzambe osala grâce santé eza bien mosala nzambe pe tozovelela okuti biso na kati ya mosala. Voilà. Wana sikoyo tomoni nayebi te changement ya formule to ndenge bokomokende de porte à porte comme on dirait propagande na Barack Obama. Te bon eza changement ya formule te toyebi ke la mission monene le Seigneur apesi na église eza mission ya évangélisation. Abi tokende partout toteya bato la bonne nouvelle ondima baozwa baptême baozala sauvé. Alors na kati ya mission wana yango biso tozosala yango. Mais oyo ya mikolo oyo na période oyo ezali lisusu nzambe atie biso sous pression. C'est-à-dire la semaine passée le Seigneur alobela nga à deux reprises alobi tobima libanda tobelela makambo toande kosolola ke vraiment après makambo oyo ya COVID-19 église ezokota rien que na programme ya retour ya feste. Je crois que la moko ba émission to sola pour nango. Alors yango na nzambe alobi na biso boye que temps et c'est koki eza souta ya kovanda kaka ezela kaka nzambe alobi to alobi te eza temps oyo le Seigneur alobi il faut que l'église est préparée bato pour na kozoma na ye yango alobi na biso to bima libanda toyebisa na bato babongola mitema message apesi biso ezali to yebisa na bato d'abord crainte ya nzambe ezonga na kati na biso ezala o basali na nzambe ezala ba na nzambe bato nyonso parce que pa na nzambe azomona ke kobanga ye eza lisusu te na kati na biso et puis to yebisa pe na bato ke ba s'intéresser na Saint-Esprit tant oyo eza nde temps ya Saint-Esprit nde moto azobongisa mwasi wana libala oyo Yesu ayaki kofiancé
Le Saint-Esprit, fois si les Samoussala na ye, na retour ya Christ, à l'église, Saint-Esprit aussi Samoussala wana l'église ya ba nation, pour Yesu fois l'église kozala na cacheté. Pour Yesu pe akokende, l'église wana na nonce de l'agneau après enlèvement église, ndé a représenter liboso ya papa na l'église oyo yaki na mokili, pona mwaso ya yaki kobala na mokili. Ya mwana biso tobimi, toke kobelela pe tozo lancer message oyo. Bande ko nyonso oyo balobaka kola lobela bango pona temps oyo bazozela retour ya Christ, pe oyo balobaka makambo eta l'église ya Congo des Arts kobeba. Moko ya makambo makasi ezalaki nzambe ande koreproche mboka na biso parce que congolais nde moto akovekile message oyo na temps ya suka. Ba prophète ebele na mokili nzambe alobela bango donc avant retour à Christ biso nde bato tokote ya mokili mpona koyebisa bango ke Yesu azozonga. Yango wana biso toza ba congolais oyo alobi na biso eza lisusu ntango kozela te, eza lisusu ntango bato bavanda kaka te le Seigneur a dit non, ekomi temps ya action. Il faut tobima na balabala tobelela totalisa na bato ke Yesu azozonga deja. Voilà, mais tout nami balé to landisa poto mona ndenge nini bozo bima ndenge bozo sala opération wana ya côté ya sango malamu kasi papa to leki na kapela wana ndenge ni na bine zebi na mawana bokolonga pena ya solo. Bon, problème ezali biso lokwa basali. Lokwa le Seigneur bi temps ekoki. Biso to sala mutu aza na part na nzambe aza na part. Biso to obéir kaka po toza ba instrument. Mais celui qui convainc les cœurs, c'est le Saint-Esprit. Moni lokwa mukolo Pierre ateya après qu'on a visité pour la Pentecôte ateya ki mais l'onction il y a Saint-Esprit. Oye toucha ki mitema batu. Bible dit batu bango mo basata ki mitema na bango zaki toucher batu basengi le salut ya kosenga. Babito sala nini poto bika. Biso tozo kende côté ba o baza ya nzambe, il faut qu'on précise que Dieu a ses élus. Ba mosusu baza na no diable enchaîné bango na kati ba vie wana mabe baza partout. Et partout tozo lekana. Lokola Nikolo to lekana na kapela wana to simba ka ba papier to lobaki eloko te bango ba baki. Comment il peut pembe na bangulu pena wana. Oh, tozo kota penani na baba. Mais tozaki surpris na résultat. Ozo biso to tenisi a papier ko tazo tanga. Simali wana yo kokende wapi. Yesu azwa kozwa église. Momoni penza que na batu mususu, je me rappelle même un serviteur de Dieu azaki wana aye comment na biso abino na sentir vraiment que na sentir naza troublé. Abiko Nathalie d'abord nous salo bino boye ko sala. Ngape naza un serviteur de Dieu, je suis un prédicateur. Na okokangote na million des abonnés à côté les ma na courage wana bino bozu na okokate et puis de deux ça que tant on a tangi ba papier wana ba écrit au bino botie wana nga moko troublé nga na kokisu ko vanda te na zoni na ndako on a moni que réellement les attentes il faut que tout ça mais ka komisa mo pene penda ya batu vraiment le retour de Christ le retour de Christ est proche et puis eza ebele on a conscientiser batu na sima ya liwa na yo okokende wapi Lola Toli fait. Voilà. Donc c'est une sur les collègues. Yesu alingi koya to bongola miteli. Voilà. Moi ma papier union sur les to kindi. Joint to telemi wana mais et comme c'est qui sont les résultats, aux hommes on appelle ba bazoya. Mutaza ko confesser na balabala. Azoya ko biso pasteur nzamba sunganga péché moko na tika na makasi na minito ezali vio ezali ya basi vi ya bodo mutu ye moko atangi ka papier c'est l'œuvre de sabona na ngulu ya kapela donc pas problème voilà ya omoni biso tozo sala mais ba o baza ba eli bazo comprendre que za nzambe nde mutu azali ko conscientiser azo rassembler déjà peuple na ye pona ko bongisa ye pona ko zonga na ye o ya zoya donc les élus nzamba ko perdre bango te ba ko comprendre que c'est la voix du Seigneur qui va comprendre. Voilà, merci beaucoup. Dernière question pour Pasteur Israël. Batouana Oyo, vous conscientiser le la serviteur, donc la serviteur Oyo Barotea, ça m'a malamu partout dans le monde où ils sont congolais. Est-ce que Baza déjà préparé pour nous salawana? Non, malheureusement, les Congolais va préparer. Peu yango ne moko ya makambo ezo trouble mboka na biso, même na aspect politique. C'est-à-dire peuple tout le monde parce que mutu oyo akoki kotangisa bato ye moko faza la préparer azala na cinéma oyo a transmettre na bato siko congolais oyo akote akopanza sango malamu na mokili to retour ya Christ azala préparer yango nde eloko tolobaki
eza ko condamner te mais total que c'est la réalité mabe ya basali na nzambe oyo ba travailler na Congo oyo basali na mboka yango wana. Ça veut dire que bayeba plan ya nzambe te sur le Congo pour que ba te ya congolais penser à nzambe likolo na congolais soit volonté na ezani yo faut za la ndenge ni faut yeba que yo no bote ya sa malamu ya suka ya moye soya mais ba enseigner biso biloko mususu prospérité yo peut to enseigner biloko mususu oyo memi peuple libanda ya priorité za le salut pour nzamba li kozwa le peuple congolais ndenge azoki peuple Israël, c'est-à-dire nzamba mona na peuple Israël quoi à la peuple na Dieu saint avec un peuple saint et aussi pour que peuple na za la paix serviteur nzambe ya la kisana ba nation mususu nzambe na ye. Mais Israël a compris que l'aspect on a dit que nzamba zaki wanga pour apesa la iman nzamba zaki wanga pour soya za na besoin za bitumba nzamba lokise bitumba alors que nzamba zela qui est pas comprendre la vision ya nzambe pour que nzamba lekela pour na sauver ba mususu et Israël a raté visitation à cause ya négligence et donc voilà ndenge moko le peuple congolais oyo nzamba benga o ba signe nyonso ba sakoli même na libanda ezala mindele ba nation mususu ba témoigner que peuple on a bonami rêver à temps on a souka o ekobana na Afrique et précisément na RDC mais ba préparer biso na yango te ya omoni congolais za na kati ya distraction ezala ba bazo sambela ezala o basali na nzambe mais ba message zo la véhiculer mususu yesu azozonga mais ba tu l'église bazote ya nini ta sur les finances l'église ba bazote ya tout le temps ka sur ba démon maintenant yesu azozonga le peuple azana préparer voilà mais alobi to ke le to là pe yango tozo lancer message au papa équipe aux ambassades grâce que mission na yo bande ko be balanda ka on peut ba édifier ba oyo nyonso bazwa ba message sur le Congo ba ye ba ke Congo ba lobaka Congo na selon la pensée de Dieu ezali premièrement pour la mission oyo eza Congo kaka pona ebongi batu bakomika kolia esuki wana te eza Congo oyo eponami na nzambe oyo nzamba ko utiliser yango ako utiliser ba diamant ya Congo ba or ya Congo pona ko financer l'évangélisation donc Congo oyo kozala na ba konzi ya mboka ba serviteur de Dieu le Congo wana oyo ko accomplir mission nango dans le monde. Alors yango na ba o nyonso ba yoka pe ba message ya bongo ba vanda ka place moko te o eza déjà temps ya ko agir eza temps ya ko bondela nzambe ko yoka nini nzamba zo ba pona biso congolais nyonso za libanda mboka atele matana balabala o ayebi Yesu ateya et je bénis Dieu parce que eza na papa moko na États-Unis na otanga komo na été awa zaki professeur ya na université na Istar et puis na campus. Maintenant, comme les États-Unis, les seigneurs ont dit qu'il y a une mission. Na kolakisa o memba photo na awa na États-Unis, azotema na balabala ndenge mo biso tozo travail awa, les seigneurs bi mission no yango awa. Oh, il faut ça. Do bande ko ba Congolais nyos ba libana mboka. Boye ba que ezaki na nzela ya persécution, nde ba disciples ba ki kozala disperser, pe ba accomplir ki mission na bango. Parce que Bible ba ki ko banda na Jérusalem, na Samarie et puis dans les extrémités de la terre. Mais quand les soit confiés, bah ça gagne place moko. Bah vandi ka place moko. Ça va permettre à ce que persécution y a. Mais la persécution de Sangmala me faisait na pour. Pour deux yo place bazo qui ma ba ote ya Sangmala. Bah gagner bah âme kuna. Oh yo place bazo que c'est comme ça que bonne nouvelle et pendant la. Ndenya moko papa eki. Souffrance o ya mboka na biso. Et ça dit que Congolais se retrouver partout. Na mboko yo ko ndimate que Congolais boza. Akenda ko la koluka vie. Mais na se wana plan moko pe nzambe ezali. Pour cette émission. Et partout, Bandeko Boza, je bénis Dieu parce que Bandeko Bazo benga de partout. Oh, balanda pe biso ya émission. Ozo ka pasteur makamona nzamba lobela biso pe toza na groupe de sambe la kato se prépare toze la temps. Et ba mususu ba benga pasteur nzamba bita ekoki na bi oui exactement. Le Seigneur a besoin d'être coopérer ça sous tant que Dieu nous a dit et comité d'action. Tokota partout. Toi ça va pas bon amité. Toi ça va congolais qui ba longa la distraction. Bayamba Jésus quoi Seigneur peut sauveur bayeba ki baza na mission monene na accomplir en ce temps na nzela na yango nzamba ko pambola mboka na biso par exemple
soki akoumela. Mais ma femme sage bagardaki le dépôt ya huile. Mais ma femme folle, quand mobali azongaki na butu, barataki la visitation mpo bazalaki na huile te. Ebele bapengwi mpo bazoloba tokolo Yesu aumeli azoya te. Ebele bapengwi yango Nzambe atindi biso to akoyebisa na biso basini nyonso s'accomplit frère et sœur. Na Israël, mais na prophétie biblique etalisaki troisième temple wana ntango yango kobanda kotongana église ekozala lisusu ya mokili te. Église fe ezala enlevé. Yango tokoyebisa biso bandeko tozolala Jésus vient bientôt. Il revient déjà frère et sœur. Bandeko batiki bandeko mais bato baza projet kaka na ambiance, bato baza projet kaka na milangwa malgré liwa bato bakufi na mokili, bato bazuka na mayele te, bato bazaka na kati ya bisango mokili. Soki okufi lelo okende wapi? Soki Nzambe azwi yo lelo frère okokende wapi? Epesami na motu kovivre qu'une seule fois. Après quoi vient le jugement? Soki ozaba na kati ya milangwa, ozaba na kati ya ambiance na vie ya masumu, Nzambe afrape mokili na maladi ya corona. Kasi batiki bana me tozozota mayele te. Moto ozaba na aveugle na misala ya Satan na vie ya péché, tozobanga Nzambe te. Yango le Seigneur atindi biso koyebisa biso bandeko totanga Nzambe. Yesu azozonga, Yesu azoya kozwa bao bazobanga ye, bao bayamba ye lokola Seigneur te sauveur. Soki oza na kati na bango te okotikala. Yesu azoya frère, yenda lobi na biso tobima tobelela tobisa na bato. Alobaki eke na ntango ya suka banzala ekokota, bamaladi ekoya, bitumba ekolobama na mokili, bana bakotombokela baboti. Yango tozomona tobongola mitema mes frères et sœurs. Bobima na baeglise oyo bato baoba na Nzambe te, bobima na baeglise oyo bapaster balandelaka kaka mbongo, bazokondane le péché te. Lelo toza na besoin basali na Nzambe oyo bakoteya biso totika lisumu. Toza na besoin basali na Nzambe oyo bakoyebisa biso totambola na krete ya Nzambe. Tozokota mpe baeglise me tozobanga Nzambe te. Sœur na église, pasteur na église aza na vie ya ekombo na vie ya masanga na milangwa. Frère et sœur, Jésus vient bientôt. Basimi nyonso esemonani tobima na baeglise oyo basali na Nzambe baobanga Nzambe te. Abengani pasteur mesquier. Non, Jésus vient bientôt. Alobaki basangola lokuta bakoya tobima molimo santo yende akopepele biso. Jésus vient bientôt. Nyonso esemonani frère kola tambola na kombo na Yesu. Jésus revient bientôt présent. Corona efrape mokili, bato bakufi, me mwana ya moto azika balebe te. Nzambe ahumilie biso bato batiki bakonte ebele na konte. Un jour, tozomoni mosako totambola na kete ya Nzambe. Kobanga Nzambe eza te, ezala na biso batei kete ya Nzambe eza te. Yango kolo Yesu atindi biso toteya na biso bandeko. Yesu azozonga tozondakisa bato bakufi na corona, batiki bambongo, batiki basi, batiki bana. Soki bayebaki Nzambe te, milimo na bango kokende wapi? Mokolo liwa na yo oyebi te, bima na kati ya ambiance yamba Jésus lokola Seigneur pe sauveur azoya kozwa église na ye. Basimi nyonso ese tokisani frère. Troisième étape ezokotongoma deja na Israël. Masumu eleki, masumu emati, bobima na baeglise bafracturie. Pasteur ateyaka bato sur lisumu te, pasteur ateyaka bato sur la sanctification te, ye ateyaka bato bana sur mbongo. Non, bakende d'église kaka mpona ezwa libala te. Yesu azozonga na mokili. Bandeko ntango bomoni korona na mokili ebomi bato,
batiki bisengo mokili soki bayebaki nzambe te bakoke wapi soki okufi lelo yo kokende wapi bazwi balese te malgré corona eboli bato bazaka na kati ya ambiance bato baseka na milanga liboso bato baseki ndumba liboso bato baseki ndembiliboso apres corona tozongi kaka na balisengo mokili babare ya kotonda bahotele ya kotonda pourkoi bana bato bakozwa mayele te Jésus est bien placé. Nzambe alobi na biso po ya kobelela kwa bato baboma na makambo eza solo kobangela Nzambe eza su na kati na biso te même na église pasteur azobanga Nzambe te. On reconnaît vrai serviteur de Dieu par la crainte de Dieu, par la crainte du Seigneur. Et même na église bana Nzambe aza ser na église mais aza ndumba na veni aza plein d'église mais ayibaka biloko mosala aza voleur. Jésus azoya kozwa bao bayambi eloko mokonzi mo mobikisi Yesu azoya kozwa église oyo eza sans tache unique. Bazotika bandako bazotika basi bazotika bana kobongola mitema Yesu azozonga. Alors que Jésus le fait déjà, comment les hommes, pour que les hommes sont les têtes de tous ceux. Que la Jésus le fait déjà, avant que son peuple là se bangaye, il revient bientôt. Hein? Comme il fait le côté de la corona. Les gens mangeaient, buvaient, se mariaient, faisaient marier leurs enfants, mais jusqu'à ce que Delise Salamaki bakufaki balelaki ndenge moko tozoteya Yesu azozonga bamosusu balobi aumeli. Oui frère sœur, mais basini oyo alobaki il fallait kokisama. Lelo basini nyonso Nzambe alobaki ya bezongi na ye ekokisami. Lelo oyo bituma na mokili banzala na mokili koboma na mokili bafaux prophète esi baye tozozela esi basini nini. Troisième temple yango wana ezotongama na Israël bandeko eza basini ya temps de la fin tobongola mitema mokolo liwana oyebi te yamba Jésus le bon Seigneur pe sauveur pozwa bomo ya seko. Jésus vient azoya ntango koki azosangisa baeli na ye yo ozwaka mongo na Nzambe. La Bible dit lorsque vous entendez sa voix n'endurcissez pas vos cœurs. Kokanga motema na yo libanga te date de décès na yo oyebi yango te date de naissance to oza nango me ya liwa oza nango te. Soki Nzambe azwi yo lelo mpe yo kofunga wapi azobanga Nzambe te na ambiance na lokuta na milangwa na kindumba bongo lobi okoyeba Nzambe soki olalika na hôpital okokende wapi bao bakufi na corona soki bayebaki bakufa na corona frère sœur bayebaki te ndenge moko yo mpo oyebi te mais un jour okokufa ekoki kozala mpe lobi ekoki kozala mpe la semaine prochaine
ntango ozoka mongongo na nzambe koresiste te tolongola lolendo ebele bakufi na korona baleka yo na mbongo baleka biso na kitoko baza na bamapango bamilionnaire na kati bango bazali bakonzi bazali lelo bakoti na se mabele eza mawa mpo na bana bato tozotire baleso te lelo oyo babare eza su ya kotonda lelo bahotel kindumba ezongi lisusu apo maladi eza bafrape na mokili mpo bana bato bayekola ke baza eloko te tout passera mes frères et sœurs mapango oyo kosombo kotonga mapango wana ekotikala na mokili mais epesami na moto kovivre qu'une seule fois après quoi faire le jugement yesu azoya kozwa basantu yesu azoya kozwa épouse na ye yesu azoya kozwa bao babongo mitema kaka solo bayambi jésus oba seigneur mpe sauveur bakiti na mai ya bateme mpe bazwa molimo santu mpe baotema ya kata nzambe bobima na baeglize na lokuta bobima na baeglize batiaka kaka si mbongo eglize paster na bino atiaka bino suku ozonga yesu te paster na bino alakisaka bino kata nzambe te ye ayebi kaka mbongo boluka bobonela nzambe alakisani basali ya solo na mboka na biso ebele baobanga nzambe te tomibengi bapaster mais toosala baventure tose repentir tozokota mpe baeglize na toobongama te oza fier na eglize noza ndumba na veni ya bino toza baserviteur na eglize na baesclure na misala yesu azoya kozwa eglize oyo eza na tache te mpe eza na ride te yesu azoya kozwa eglize oyo eza na robe blanche eglize oyo ezotambola sanctification bandeko tobongola mitema diable aveugle biso te yesu azoya kozwa eglize na ye azoya kozwa bayenge bene tobanga nzambe bebanga nzambe ezonga na mitema tombola biso na komona ye on est bomi bango okokufa un jour ngai mpe nakokufa un jour mais après cette vie le jugement koya tobongola mitema toyamba jésus lokwa seigneur mpe sauveur azoyakala te kozwa eglise na ye azoya kozwa bato na babanga ye biso na kinshasa meme biso bapaster na kati ya baventure tomibengi basali na nzambe meketa nzambe eza te baza na kati ya escroquerie non yesu aza kozwa eglize ozotambola na bi wana te aza kozwa eglize epetolami molimo santo ozobongisa eglize wana bato bazotambola selo molimo santo yesu azoya tobongola mitema totia kobanga na nzambe na kinshasa bobanga nzambe eza te bamibengi bapaster motala etambolela mutu elobeli ya mutu ya rien ya kete ya nzambe tobongola mitema yesu azozonga mes frères et sœurs yesu azoya kozwa eglize na ye azoya kozwa eglize eza sans tache ni rite basini nyonso ekokisami ya mokili mpe peuple congolais oza peuple oza choisi na nzambe mpo na nzela na yo nde nzambe akoteya mpe mokili na bozongi na ye tozokota baeglize toobongama te toyamba jésus okosenga mpe sauveur bisengo mokili ekoleka un jour okokufa mibongisa yamba jésus okosenga mpe sauveur mpo ozwa bomo ya seko epesamai na motu kobima qu'une seule fois après quoi vient le jugement et jésus vient bientôt yesu azoya kozwa eglise na ye frère kota eglise oyo bakoteya yo tika lisumu luka eglise oyo bakoyambisa jésus okosenga mpe sauveur mpe bazoteya ye ndenge nini fo ntango akobanga nzambe yesu azoya kozwa eglise na ye la bible dit heureux les morts en christ car ils seront ressuscités premièrement bakufi kati na nkolo ata soki alengwa eglize ekuti yo bima te mais soki okotaa mokufi kati na nkolo okosekwa motu ya yambo bible elobi yango bandeko tokitisa mapeka na biso toyebi ke biso bakongole toza bato ya orgueil mais bato bakufi na korona baboga oyo bazala na kati na bango baleki biso bato bakufi na korona baza bakota bakoleka oyo ya yo na oyo yanga bato bakufi na korona batiki pasi mpo eza na bato na kinshasa bakowaka mabala moto akendaka na eglise kaka mpo abala moto akendaka na eglise kaka mpo akenda france kasi bato bakende so na france te bato bakende so bareteka mpo na états-unis nzambe ahumilie france ahumilie états-unis ahumilie mokili états-unis ekorepase la nouvelle jérusalem te
France, c'est dans la Nouvelle-Jérusalem, même la France, les gens meurent. Même en France, les Américains meurent. Frère Jean, Bakongora, Bakangaki Poto, Ndebo Kozalola, mais Biso Boyamba, Jésus, ma Seigneur, pas sauveur, pour après, Liwana, Biso, quand il y a un bombe à Seko, Tobo, Anitema, quand il y a l'église, on va voir les Bissaway, sur nos zones. Quand il y a l'église, on va dire, ils sont bons ensemble. Puis, il y a l'église, le cochon, l'église, le Mabana, le Koto, parce qu'il y a le monde, à cause de tout, on a les sous-mots. Hier, sorti, il dit, la pasteur, là, vous prenez un bon côté. Biso toza la ministre la parole, toza la ministre la finance, biso toyende la parole pour transformer la vie à bateau. La Bible dit, il a voulu sauver le monde par la folie de la prédication. Gloire à Dieu. L'apôtre Paul a dit, vous êtes ma couronne, la couronne est un serviteur de Dieu, et j'attends votre royaume quand il va balancer, mais je terre, je donne de la mitema, voilà ma sœur, les hommes, je sais là. Oh, il a dit, qui s'est où t'es wabi. Pasteur, mais ceux qui gagnent la Jeep, ceux qui gagnent du monde, na poto. Est-ce qu'on reconnaît le serviteur de Dieu à penser d'avoir? Bon, non, il soit lobby, bande de coups, bazana zala, mais n'a pas de mutinazana zala te. Azaki le côté. Beaucoup de familles qui bandit à Kinshasa, ils ne m'ont pas de bannisambete, ils sont même à ça, les hommes de bannisambete. Tous se répartis, et là, le pasteur a tombé la terre. Bible lobi bakoloba te déplacer dans montagne na mukolona koloba na yebi bibote to banga nzambe Jésus azoya kozoba na ye masumu mati kola lingi kolongole krize na ye to se reparti to yamba Jésus ko Seigneur pe sauveur to zoba mo yaseko kola pamba nino komo na Yesu to bango la mitema toyamba Jésus va Seigneur pe sauveur mokolo liwa koyeba koyeba te batini bakoti bakoti batini basina bana koyeba ngeli Jésus le bas Seigneur peut sauveur pour tous les hommes et seko Yesu azwa cause église d'ailleurs bandeko masimu eleki bazaki na bakosi na banque lelo batiki yango mpona nini okoki kobongisantino ote liboso na nzambe kolo olobi to akobelela tozobanda su nzambe te name ntango tokoto baeglise ekrete nzambe eza lisusu te tokanisi bombo oyo eza ya biso lobi eza ya yo te ntango mosusu lobi nzambe akokozwa yo soki oyebi jesu okosenge mesoma to kokende wapi tout passera osoma mabangu bao basoma mabangu bayo bakenda toyamba jésus okosenge mesoma masumu eleki kolo alobi te bongola mitema azoya kozwa oyo ye yo oza nzambe ntango ozoyoka mongongo oyo koresiste te pesa bino mpa na yesu kota na eglize bakoyekosa okobanga nzambe ena eglize oyo balandelaka kaka mbongo frere bobanya nzambe eza lisusu te ata na kati ya baeglize ata na basali na nzambe kreta nzambe eza lisusu te yango kola bitemisa biso tozongisa bobangi ya yesu tozongisa bobangi ya yesu tozongisa yango na mitema na biso yesu azoya kozoba oyo ye yesu akozoba oyo ye yesu alingi biso papa jona yo yesu alingi yo yesu alingi nga omoninga lelo na oteya omoninga lelo na oteya omoninga lelo na oteya eza mpona leki bino eloko te metaka to mokolo ngolo eza pesamaki nga mpe na tiki yango makambo ya mabe na bikolo napesi mbina nga mpa na yo priere nango ezali kola sunga mpe bino bokompe makambo oyo mpa na bino mpe koka pour que bino mpe borate enlèvement église te nzambe alingi bino alingi mpe ye alobi esali na nsima oyo koya epe luka molimo santu bino litolangwa masaka te na tolangwa molimo santu kola mpo mono bobanya nzambe eza te tolonga na pia kindumba
tolongana te masanga, tolongana te moyibi, tolongana te kosobola nzambi, totozokila biso bana Yesu. Mais corona elokolisi biso ke bakonzi bakotinda mpe bokonzi, ke baozwi bakotinda mpe bozwi, mais biso tokangeli bana bisanga ya mokili. Bingi alobi epesami na moto kobika ata mbala moko apres quoi le jugement koya tose repentir bandeko nyonso ekoleka mapangu basi bana ekoleka bisanga mokili ekoleka mais tozwa bokonzi ya likolo toyamba kolo yesu meko mokonzi mpe kobikisa biso tobongola mitema ndeko mokolo liwa ekolaka yo mpe tokoki kozala lobi tobongola mitema lelo Jésus lokola Seigneur pe sauveur Yesu azosonga aza na posa topesa bavi na biso epai na ye Nzambe frappe mokili na maladi ya corona me bana baprésident mayele mpe ozongelisi ta mokili moko na moko ya biso ayeba ke Yesu azoya tondima te akoya kaka akozanga koya te to pelobiki akoya te non la parole que s'accomplit abaki bana bakotembetela babeti yango ezosala alobaki ke bitumba kokopela mokili alobaki ke bato bakosetrahir abaki bato bakoabandone ya fa lelo basala ebele bakoti na occultisme troisième temple ezotongoma ya Israel kolo Yesu azoya maladie ya corona il faut pesa biso mpe leso batiki bakoti na banke batiki basi na mibali mais biso bandeko il faut tobongola mitema te bato nyonso toyebika na mokili ekotikala ekoleka mais topense na nsima ya liwa na biso lelo soki nzambe azwi na buto lelo frere okosika wapi soki nzambe azwi lobi ndeko na nga okokende wapi kende na hôpital omona ndenge bato bazokufa soki azwi yo lelo toyamba jésus lokola seigneur mpe sauveur botango azoya biso mpe tomata elongo kola pamba bino na kombo na yesu luka eglise ya mitema eno eglise oyo paster alangelaka ndenge koleka sali ya bato toza na bezo basala eza batia biso tobanga nzambe toza na bezo basala nzambe bakoyebisa biso la crainte du seigneur totambola na justice eno basala na nzambe bakoyebisa biso impudicité oyo bakoyebisa biso lokuta oyo bakoyebisa biso escroquerie oza si en église moza ndimba na balabala non tobanga nzambe jésus revient. Voilà, merci beaucoup Bozali et Belé, Bolanda Rabiso partout, Neti Papa Sylvestre na Guadeloupe, et puis Maman Nadine, Oyo Batala Rabiso depuis Japon, Nabino Peo Bozwami na Bamoka Lwa Australie, Nyonso Bozali vraiment partout dans le monde. Merci Nabino, na confiance, et puis merci na Pasteur Israël, na initiative Oyo, et puis pour encourager les connaissances pour pousser donc comme vraiment na souka Pasteur Israël on repère sa numéro na ya contact parce que baja ya communication ya boye ezaka mingi te mosusu aboyi koloba akota contact na yo mpona koluka mpe koperforme yango to kosolola yango lisusu along ya large et en dehors de ça tokota na rubrique na biso ya koyamba yesu donc moko oyo azotala biso ta mosusu ayamba nano yesu te c'est le moment Pasteur Israël opesa biso donc juste opesi biso numéro ya contact et puis okotina procédure wana bongo tobima na balabala. Merci beaucoup papa Eki. Numéro dans contact ezali 089 donc bao bazali banda faut batia plus 243 89 12 90 162 plus 243 89 12 90 162 plus 243 82 63 98 463 82 63 98 463 soko bengi biso tokosola je bénis Dieu toujours na nzela ya émission na yo eza na bandeko oyo bazwita mingi ya koyamba Jésus libanda mboka amen et puis tozolandela bango
bamosusu nzambe asali grâce oyo nzambe akomi korevele bango makambo c'est-à-dire bakomi koexpérimenter le ministère ya Saint-Esprit comme ndeko moko je crois maman aza na bagata wa aza na Japon abengaki tozwi temps ya kotravailler na ye aza moko ya bato abengaki pasteur na loti le bazolo bananga mutu mo azoyebisa nga bibima na balabala yebisa bato ke na ozonga kala te omoni yango na yebisa bandeko ke tozobeni nzambe mpo na baeli ya nzambe bazokomprendre oyo nyonso akobenga biso tout ça toza na kati ya mission émission ezaka mpona biso te mais surtout congolais nyonso partout oza zwa conscience toza peuple tokonama ekomi ntan oyo fo toteya biso moko tochange nano tozala na etat nzambe alingi tozala crainte ya nzambe ezonga na kati na biso mpe Saint-Esprit asala misali na kati na biso tozala bainstrument ya nzambe aussi pour ke bato mosusu mpe bapika alors mpona yo oyo oyamba Jésus kwa Seigneur mpe sauveur te eza opportunité parce que elobi eza yo te bandeko bakufi na corona bayebaka teke na badate wana bakokufa batiki basi bana batiki nyonso déjà na nzela ya corona epesi biso leçon ke biloko ya mokili ekoleka na yango to privilégier les salut yamba Jésus okwa Seigneur mpe sauveur yango kozongela juste na nsima na ngai loba Seigneur Jésus natambwisaki vi na ngai lolenge nga moko nalingaki kasi lelo nayoki mongongo na yo naye na se ya ngomba ya Golgota kotubela masumu na ngai nasengeke olimbisa ngai opetola ngai na makila na yo mpe koma kombo na ngai na buku na yo ya bomoi lelo nandimi koyamba yo Jésus lokola Seigneur mpe Sauveur na ngai amen. Voilà, merci beaucoup, merci pasteur, merci Bandélé, surtout aux Aïki Nabango, message est clair, je crois que vous avez vu Nathan Mwamba, Azalaki derrière la caméra, merci Nayo, et puis merci l'équipe Mobimba ESP Media. Joyeux anniversaire à Bilma, garçon sympa, Brice, donc mon confrère Nabiso, anniversaire Nayo, et les cas Malamo, Tokutani très prochainement, Kassi. Ndeko na biso azo continuer kozwa biso na ba image ndeni tozo tambola pona kopanza malamu yo pe o nano comprendre makambo ngo te to mona keyela kayo bima place ozali ozala na mboka nile eza na Bangladesh nde tolobaki bima yebisa bango solola na bango ata so oza na Russie ata so oza wapi sala mosala wana parce que okendaki kuna 20 ezalaki na mission moko nzambe atindaki okenda soit toke koyekola mpo ya koservir lobi nation soit toke kosalela yango kuna mpo okokisa mosala ya nzambe. Voilà tokutani très prochainement na banimero mosusu tolobi ndenge tolobaka na baémission na biso lokumu ezonga pa yawe. Kende na YouTube o subscribe Sikoyo et puis partager ba on nyonso ba s'abonaki na chaîne ya Drink the Water of Life bo s'abonner lisusu na chaîne oyo Mela Mai Yabomoi eza toujours chaîne nangai et kozala lisusu Drink the Water of Life TVT et comme Mela Mai Yabomoi TV ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14 selon recommandation oyo nkolo apesingai amen.